Donc eza ekolo, kozala angolais eza ekolo, donc bokomobimisa ngo neti injure. Depuis quand ekolo ya moto ezalaka injure? Donc eza lokola ozofinga mutu belge, eza lokola ozofinga mutu français. Ah, tala français oyo, tala belge, tala hollandais, bazoba zoba. Bongo soki toyaka poto, toyaka kochange baekolo mpo nini? Soki yo oza congolaise, omoni ke olingaka nini eh, ekolo no makasi. Pourquoi oya poto kochange ekolo? N'importe quoi muzombo muzombo. Bazombo nde baza batu te hein? Eh, en tout cas bino vraiment bon non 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 maman Fanny ka maman Kalemba Fanny. Eh! Bato te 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 te. Hum! Parti la belle Kasanda wetu. Ah non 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 non. Non. Eh, internet. Eh. Fala muito à toa mana. Mana chez la capita. Fala muito. Donc, bandeko, bato nyonso bakanisaka soki olobaka portugais directement oza mozombo. N'importe quoi. Bazombo yango nde baza bato te. Oh, mama Henri Dakis. Ah! Bazombo nde bato te. Naza mozombo na encore. Na ndimi yango naza mpenza mozombo ya na nko. Nakomi kutu nazalaka mozombo te, me nakomi mpe mozombo yango na nko. Natingami kutu bazombo so makasi. Mama Patricia, à partir d'aujourd'hui, nakomi mozombo na nko. Ndenge nakoma nanga ivoirienne, nakomi so mozombo. Na nko bazombo na lela bino makasi. Eh, bazombo bato bazombo mpe bazombo kutu basombanga kutu koleka kutu koleka bekolo nyonso eh? Eh, bacliente na nga so totali kaka ngai na bacliente na nga nyonso bandeko bacliente na nga en tout cas baluba na bazombo chapeau chapeau oh moto mosusu azosekisa kutu mama ngai mama ngai amoni nazokoma na nga moluba epuis nazokoma na nga mpe mozombo mama aseki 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 tia ndeti asoba na bilamba Eh, awa koloba na nga nini ke etekela bazombo n'importe quoi. Na bazombo wana bango kaka basombaka nga pe ko. Na baluba. Bomona te mokolo mosusu nasalaka direct naye koloba chiluba bomonaka te bomonaka te na bunda na lelu uji lelu oyebi pourquoi pourquoi mpo baluba basombaka nga makasi baluba bazomba en tout cas que Dieu vous bénisse oh Maman Esperance, baza ba zoba zoba, maman Esperance, baza ba zoba zoba moko na na mona te. Oh, donc ekola mutu ekomi nango injure. Naza muzombo na nko. Nakomi siko muzombo bien bien 100% muzombolo. Muzombolos, c'est moi. Oba obenga nga siko Olga Muzombo. Pas Olga, euh, nalongoli kutu Olga l'ivoirienne. Nalongoli. Lelo nakomi Olga Muzombo. Na nko. Ok? Bino bokobela ba tension. Soki ozokanisa kobelisa nga ba tension, bino nde moto bokobela ba tension. Olga Muzombo. Voilà. Oui maman. Oui maman. Modèle 360. Mpo naza na direct ma chérie. Nabandi direct. D'accord, merci. Mama Michon Mwasi. Eh, bato oyo bandoki. Mama Yasmine Stone. À partir d'aujourd'hui, na longwe Olga l'ivoirienne. Nakomi Olga Muzombo ngai. Olga Muzombo na osepela na kutu makasi. Mama kitoko igende. Donc eza lokola ozo oye pa ba belge, omoni belge moko boye, okomi obenga tala belge oyo. Obi kotanga eza bien hein? Kotanga vraiment eza bien. Nyonso nini? Donc tension mama, donc mafuta ekomi kosalisa bango, ekomi kolotisa bango bandoto ya baba, bandoto moko mama Patricia ba mafuta oyo ekoboma bato mosusu ya tension. Donc nyonso mpo mafuta, donc tema mafuta na nga eza eza mafuta moko, donc omoni mafuta oyo eh, Saint Esprit na moto ayebisaki biso botia boye, ah bokotisa boye, ah bozongisa boye. Sikoyo ntango moto azozwa mafuta na ye, bato bazobonga, bato bazomemela ngo so ba cliente, ekomi kopesa bato ba tension. Liboso ezalaki kaka bakabelu bakabelu bakabelu, natikeli bino bakabelu, ma bozwa kabelu, bozokoka mpe charge te, bozokoka charge ya bakabelu te, bokoya na kabelu moko mibale misato kaka boye kabelu kaka boye, natikela bino charge. Lelo ko mafuta ekomi so problème, bozala na kimia ko. Eh, muzombo muzombo n'importe quoi. Voilà bandeko, en tout cas bolimbisa parce que eza donc ntango akoti koti wana, oh non, eh, naza mozombo naketekela nde bazombo n'importe quoi eh. Mama Yasmine Stone, ah te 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 bato oyo. Te mama Yasmine, ba biloko mosusu faut ko préciser. Nga za moto rando te mama Yasmine ko répondre moto la site ozo sala rando na ye. Non, parce que soki okomi mpe ka makambo nyonso totika totika, il faut ko préciser makambo. Déjà nga lokola nga boye na ndimi ke naza mozombo. Sikoyo esali sikoyo nini? So sikoyo naza sikoyo mozombo, sikoyo esali nini? Nalingaka bazombo makasi. Mobali na nga moko kutu aza mozombo. Sikoyo esali nini? Lokola mobali na nga aza mozombo, elakisi bana na nga mpe baza bazombo. Sikoyo esali sikoyo nini? Na ekolo boye nazalaka mpenza mozombo te, na ndenge vrai nazalaka mozombo te. Mais nakomi yango sikoyo a partir ya lelo. Nalati yango, namikotisi na kati. Et puis nazoyekola, faut nasala makasi nayekola kizombo. Hein? Faut naluka mozombo moko mpenza, mozombo ayebi mpenza kizombo bien, nayekola mwa bamo ya kizombo, ntango nakoya boye, na bakobwaka mwa bakizombo awa. Naza mozombo, nasepeli na yango, bopesi nga yango, nalati yango. Na Côte d'Ivoire, nakomaki na nga Olga l'Ivoirienne. Nga so nakende meme Sénégal, nakoma na nga Olga sénégalaise. Eh. Tuka. Bazombo, bazombo bato ya mayele ti. Kutu eza bien, donc nabakisa so mayele ya bazombo ekosalanga bien, ekosunganga mosala na nga ekende ekende e avancer. Oh, mana Sheila Capita, não, é demais. Oh, vocês falta de serviço que faz isso. Donc bato bakanisa so ozoloba portugais, soki ozoloba portugais obi ovanda na Angola, ezalaka déjà faut oyeba bato moko batanga te bazobazoba moko na namona te na vie na nga. Donc eza lokola nde toyaka bapoto boye, donc soki ofandi na poto obandi oloba français nde okomi française d'origine, okomi française, ezalaka bongo. Ah, bo apprendre nga lelo hein. Nayebaki te ke soki pays moko boye ofandi kuna directement faut koma moto ya ekolo wana. N'importe quoi. Oh. Donc bato nyonso balobaka portugais, soki olobaka portugais eza automatique. Soki olobaka portugais bakobengo mozombo. Nayambi yango boye na maboko mibale boye. Merci. Nasepeli nasepeli vraiment na ekolo wana. Yango wana muzombo à 100%, 100% à partir d'aujourd'hui makambo mosusu te ko 50% angolaise 50% congolaise. À partir d'aujourd'hui nakomi 50% angolaise et puis muzombo pour bien préciser. Moto awish ngai. Ok? Maman Sabine Kombo, salut ma belle. Eh, non. Ba distraction, bino boza na milimo ya distraction makasi hein? Bandeko. Eh, ata moto ayende na esengo. Oh, te internet vraiment. Namoni diable alalaka nde na réseaux sociaux. Maman Christine, tudo bem mana? Namoni diable alalaka na réseaux sociaux. Sikoyo à partir de aujourd'hui bakobenga nga bolongola Olga Kabelo. À partir d'aujourd'hui nakomi Olga Muzombo. Makambo Olga Kabelo lisusu te, Olga Muzombo na ndimi yango. Et puis nasepeli yango makasi. Olga Muzombo. Eh, moko mosusu alala na nakomi na Olga Muluba. Nazosepela banini yango makasi. Eh, na Côte d'Ivoire kuna nakomaki Olga l'Ivoirienne, bongo ye na nga bino bandoki. Non, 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 bato oyo boza somo, pardon. Nakobanda nakoya kolongola donc nyonso oyebi mama Yasmine Son, donc po babungisa nga makanisi. Eh, diable aza rusé, obi diable aza malin. Malgré lobi na direct, alobi na telemili bino lobi avec onction HD la merveille, natelemeli bandoki, natelemeli bato oyo bazanga mosala ya kosala. Malgré ça bazoya kaka. Diable aza têtu hein? Diable aza têtu vraiment. Franchement ya boye namoni ezosenga sikoyo baprière ya solosolo, baprière ya kafu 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 kafu. Donc baprière ya mbala oyo, il faut sikoyo mama Rose na mama Charlotte e basangana. Il faut sikoyo tosangana. En tout cas faut nasangisa mama Rose na mama Charlotte mpo il faut pa baprière ya kafu kafu, parce que alire oyo tozokendela oyo namoni, non, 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 il faut ka baprière sikoyo ya kafu kafu, baprière oyo mpe eningisaka trône ya Nzambe. Il faut nabenga so nasisi direct, nazobenga mama Charlotte, nazobenga na mama nanga mama Rose mwasi kitoko. Il faut sikoyo tosangana mabolongo na se, il faut totika mbetu, tolala na mabele mpo makambo oyo econtinue te. Il faut mpenza prière, parce que nde namoneli boye mama Patricia depuis Mulhouse. Non, nde namoni namoni il faut prière, parce que ce n'est pas normal. Nakobanda obandi ndenge obandi mitu rouge. Donc bolalaka na page nanga bino, donc bolalaka na bino kaka, botiaka banotification so nabandi kaka bobandi mbala moko, bandoki. Ba jeune prière, merci maman, maman Micho Mas. Ezosenga mpe ba jeune prière, ça c'est eza vraiment sérieux. Franchement. Il faut pas ba jeune prière po baza pela bandoki ba mitu rouge ba bandoki. Bandeko bozotala robe nalati yango oyo naza nango susu natika nango boye moko moko boye eza taille double XL eza mpona bato ya minene. Yango oyo likolo nango eza boye, ozomona ntina se robe moko kitoko makasi, yango nalati, bozomona. Donc eza vraiment kitoko makasi, yango mpe nalataki jour mwana azwaka diplôme. Donc eza kitoko, prix eza kitoko makasi. Donc so olati kaka nde nabimi chic boye, donc kichic nanga yango nde elobisi bato bomoni yango esali tia bazozorino mutu mabe, donc esali bango mabe. Toto bamoni kaka, bamoni beauté ya mama Rose, mwana bato ya mama Rose, na bamoni kaka esali bango tia kizunguzungu. Nalobi nano eloko te, esali bango tia kizunguzungu. Mama Edouard Jeannette, tout bem mano. Voilà, vert nango yango oyo bandeko. Vert, mais modèle ezaka même modèle. Ozomona boye yango oyo. Yango oyo awa vert kitoko makasi. Bozala pusa caméra moi sima boye, bozala déplacer po bomona yango bien très bien. Voilà, yango oyo. Bomoni eza mpenza ntina se, ntina se nsima nango yango oyo, yango nsima. Donc eza robe moko kitoko kitoko makasi. Donc olata na feti et tout et tout. Bomonaki nalataki yango jour ya jour mwana nanga azwaki diplôme. Christopher on apesi bango te ebele. Pourquoi? Po il fallait jour yango taka jour ya diplôme, il faut bima chic. Nalata yango na talon, talon molai. Donc nabimaki vraiment chic jour wana. Bamindele bazotala kaka boye, bazotala et puis encore natiaki kabela molai. Bamindele bazotala kaka, balobi oyo awuti su wapi. Voilà, omoni encore mundele, mundele apesaka nde bakompela mundele bango. Ah, je bent mooi, je bent mooi, donc là si tu es très jolie. Balangaka merci, dank u wel, dank u wel. Osalaka bien bandeko, so olati bien, obimi propre, eke bazo bayebisi yo mpe ke ah madame, en tout cas tu es jolie, tu es belle, obi esalaka bien. Nga sikoyo jour wana kaka je bent mooi, ngai mpe wana kaka ah merci, dank u wel. Donc eza vraiment mama Pati, mama Pati Kasanda Weto, mama Patience, benganga, benganga mpona robe oyo, benganga vraiment mama Patience, mama Kasanda depuis États-Unis, benganga ya benga. Barobe nyonso nazolakisa bandeko eza kaka moko moko, nyonso nazolakisa eza kaka moko moko moko. Mama Soraya, mama Soraya, Bino boza suka. Voilà, botala su oyo eza kitoko makasi bandeko, bozomona nde eza. Donc olata yango na feti, olati robe na yo kitoko makasi, omati na talon. Faut toujours komata so olati barobe ya milai boye, faut toujours komata na talon. Nsima nango boye, oyo eza nsima nango, olati obimi chic ya ba chic. Voilà, taille eza taille X double XL. Voilà, double XL nde bozomona eza ntina se. Omoni eza vraiment kitoko makasi. Mama Teresa, bonjour mama. Si na répondaka lokola lelo na répondre mama, lelo na depuis 4 naza même fatigué, na bandi répondre bato depuis 4. Mama Thérèse, eza nde peut-être nakomi na message na yo te, na répondre na ba message ezaki ebele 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 ebele. HD la merveille, merci pour la numéro, merci. Bandeko, bota sikoyo robe oyo. Ayayayayayayayay, robe moko kitoko makasi, omoni, bota nde eza deux temps. Donc awa boye nde bozomona eza deux temps, awa eza boye. Robe oyo eza kitoko makasi, omona photo à tout à l'heure, mpo nga moko mpe naza nango, nga moko mpe naza nango, bokomona bafoto à tout à l'heure. Na nsima eza boye. Donc eza barobe moko chic, eza barobe simple te, mais eza barobe chic, très chic même. Ya rose eza kitoko ya mama famille. Oui, donc eza vraiment très très chic, très chic. Donc so olati obimi, oke mpenza feti. Rose eza kitoko. Nga moto ya bacouleur te, mama Fani. Bacouleur nde makambo. Donc barobe nyonso nalakisi bino eza kaka moko moko moko. Nga alinga kotia biloko ebele ebele te. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi, boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi, boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi, boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.